Oyeli wana repose nga nalinga bongo. Tozosala wana mpe tozalaki bitumba. Soki tozalaki na hotel mpena bato bazalaki na bangambo kuna awa eza nini? Tozoboma mwana bato. Donc c'est comme ça. Ouais. Bino mibali ya kayu oyo bokendaka kayu. Keba keba basi na bino ya poto batondaka te. Babi ye fila babi ba marie oyo bazalaka na butu bolali na mwasi mo osali mwasi mwasi asepeli na ye te na ntongo balamukaka na bakanda ya dega. Yango omonaka ke une femme mariée azobima na, na mibali mosusu libanda. Po yo mobali po yo mobali olingaka kosala bien te. Yaya eloko eleki kosibana eza te. Eloko eleki kosibana te, kosibana eleki nyonso yaya. Yo moko oki 100 000 dollars na kosibana. Pourquoi omonaka riche mais na bolingo osenga mpena yaya pardon pesanga kaka na butu. Aofukama un millionnaire en euro en dollar azofukama likolo ya sexe, likolo ya niar. Oh, napesa cour te ndenge nini bo biloko naolakisa nini nga mpe balakisa nga yango mpe nazolakisa bayaya et surtout bayaya oyo bamingi bachofa ozomona bayaya oyo basportif neti basportif mpe bango mingimingi basalelaka sikoyo baankoro ankoro eza na ba inconvénient ebele. Donc dans la langue obeba plan, okoma impuissant, mais biloko eza ekomisaka impuissant eza biloko wana eza biloko ya bakatange. Donc biloko wana sikoyo yo moko kutu oya obaye na plan, mais biloko eza ke ntango mwasi asilisi koéjaculer, asilisi kovexe yo mobali, oye owumela mpe mingi te, omona ntango osilisa kobwaka mai ya mibali, omoni mpe oyoki no à l'aise. Bonjour et bienvenue sur Kouli Media Télévision. Ici c'est Myriam Koulou, votre présentatrice. Aujourd'hui on va parler de notre émission Sans Tabou. Je suis avec Fila Bongania, Balobi et Tonali. Là je dis un grand merci à toi Banji, hein. Merci pour ton assistance. Merci à Tabita, Babi, la belle dame. Elle est blanche, elle est comme la neige en fait. Elle est très jolie, elle est calme. Merci pour ton accueil, elle est vraiment calme. Merci pour tout. Makengo TV, hein. Les gens qui aiment vraiment regarder de très belles émissions, de très belles analyses, allez vous abonner aussi sur Makengo TV. Merci à celui qui est derrière la caméra. Tout à comme on a été mis, il faut pas avoir héros dans l'ombre. Mingi mingi bon, tout bon bah bon, on va bon rater. Sans plus tarder, ya Fila boni. Ouais, bien. Santé ndeni. Nangolu ya. Un petit mot, ils ont un peu maliboso, hein, un bon coup les médias télévision. Un petit mot à tous nos abonnés de tous les médias. Bah, bon, pour se présenter rapidement. Tout côté na kati ya lisolo na biso ya lelo. Ouais, ngai Fila Bongania, artiste et comédien, et puis oyo baoyoka lelo nayebi eza mbala liboso te, ba cinquième fois, et donc il y a rien à dire. Donc merci na yo et merci na bandeko nyonso oyo balandaka ndeko na nga Myriam na nzela ya ba télévision. Donc partout bozali, merci et merci na bino tout. Ok, merci beaucoup Fila Bongania. Merci à Yoki Star Mofoulou qui est ministre à plat. Aujourd'hui, je suis avec Fila Bongania. Hein? Abeta masolo yo linga voilà. Parce que oza ministre ya plat. Merci à Francis Mavi puis la relation et à Axel le ya millionnaire. Maître Dauch depuis Aurélien, je te dis bonjour. Ya Fila, tenons koso. Mibali boza kotriquer match lokola likambo mosusu eza nini? Bolingi kotriquer match, apparemment bozala esu na force na bino moko ya nzoto te, bokomaka il faut komélanger bapower banini oyo banzete wana makasi. Importance ya banzete wana ezalaka nini na kati ya nzoto na bino? Mais premièrement, omoni biso toza babantu et puis toza bacongolais, tozobosana bokoko. Yango ozomonaka mboka na biso ezokende mabe. Mpo nini? Bokoko, ntango baparent na biso oyo baboti biso te, bakokolo bakokoloko babandaki kosambela nzambe ya bakoko, malgré non toyebaki liloba te. Ah, likambo ekozala na mboka boye, bake babeleli bakoko, bakoko baye baintervenir, basali solution. Mwana kokende boye, abeli ye mosusu kitutu, abeli maladi ya pese, tout le temps bandeki kotraiter yango na bokoko. Merci mpo na question na yo. Lelo match ekomi kaka tricage, tricage. Non, adversaire ya liboso ya mobali eza mwasi. Nzambe, tala, nakoyebisa, adversaire ya liboso na mokili oyo, ndenge Nzambe akela biso, parce que Nzambe akela liboso mobali. Ntango atie boye, abiton nabenda mwasi. Azala mobandi mpo asoutenir ye. Siko babi mpo soutenir to mpo boma epo ekomi deya. Mais mpo na koboma, bino nde basi boza batriqueur, parce que na jardin d'Eden, mwasi moto atrikaka mobali, apesi ye liboto. Nzoka Nzambe alobaki nini? Kolia mbuma wana te. Mwasi na bafiere te, bebe, omoni, soki olie mbuma oyo, makambo ezala nini? Yango mona mboka mokili ekoma ambuyema. Yango omoni ke biso mpe bayaya na idéologie na koyeba par rapport kaka ke bokoko ndenge esalaka, toyei koloba non, trop c'est trop. Mwasi akoki komonela nga te, mwasi akokonyokola nga te. Yango omoni ke makambo eza kaka il faut triquer match. Nga nayebisa yo. Ampaka yo wana, namoni banzete yango eza ya baminene, ya mike, mosusu eza kwa bambu. Te, bambu eza te. Oyo eza nzete ya somo oyo oyo ezaka mingimingi mpo te kosala rapport oti bamosusu baejaculaka, bamasusu eza solo, bamakiki eza solo moko ya mabe. Okolia nzete ya tondolo, et puis nzete etretaka nzete ya tondolo. Okozala bor eza moke boya, bor ya moke, manzela otaka bi eloko oyo bondire biki, eloko oyo bondire bombo. Sikoyo ozolia nzete ya tondolo, evimbisaka yango bon, nde evimbi, ekomi na qualité. Donc soki ezokota na nzoto ya mwasi, mwasi azoganga. Nzete ya tondolo, nga nasalelaka yango. Bapapa bazala na badifficulté. Voilà, et surtout bato ya poto, neti na bamalili boye, babor na bango ekondi kondi kondi kondi. Malili, babor ekondaka. Yaya, na elanga kuna nde bazala na bor ekóma moke, surtout yaya mpo bakendaka échafaudage wana, bakendaka bakayu, omwa bor ekomi mokie boye. Siko basi ya poto batondaka te, omona te, oluki omela bawhisky. Bazala na malili, fo bazala mo bosakasi mpenza. Bango il faut komeliaka biloko, okomela no whisky, mais whisky ntango omela yango esili. Sikoyo banzete ya tondolo, soki ozolia yango boye, bor ezovimba. Ata olia yango su te, bor ekóma na dimension moko boye. Normal, neti ngai nayebi so ngai na mystique, ngai abengaka nga bowa. Yo oyebi nyoka bowa? Yo naza nyoka wana, talaka tete nde ezalaka no vilain. Donc bongo nga na bowa yo. Donc nzete ya tondolo oyo esalaka yango bien, okozala à l'aise. Donc ozomonaka ntango ozozala na mwasi, ntango kutu ozolongwa bilamba mwasi, basi mosusu oyo neti bambuza, basi basakata bangala abi eloko nalukaka yango, mwa fiston wana, mwa oyo okomona eloko ozobaye ndenge kuna kobaye eloko nde yango. Il faut liaka nzete ya tondolo. Nzete ya tondolo. Oyo ezaki mbiolongo, taka dimension yango. Oyo ezaki mbiolongo, oyo eza somo. Kimbiolongo oyo ye apesaka appétit. Okomona mwasi déjà boye azo excite nde kimbiolongo. Donc kimbiolongo ebandi deya koexcite avant kutana na avant mwasi. Siko ntango akoya, ntango ozolia kimbiolongo, ozoyoka déjà, oza déjà à l'aise. Et puis ezalaka pilipili. Ntango olia yango boye, oyoka pilipili ntango ozokota eloko no na kati. Oyebi mbila nde ezalaka. Ya fila, oyebi ezalaka pilipili, olia yango. Siko bamibali oyo balingaka cave, siko ntango alia yango bongo, osuka ndenge na cave. Na cave, na cave wana, il faut oliaka mondongo. Olie mondongo mpo babilo mosusu eza te. Olie mondongo, pilipili wana. Omoni, basi bakompanaka te. Mwasi aza eloko oyo il faut oyoka nanu intention na ye. Premièrement, intention na ye, place nini, place nini point faible ne eza. Basi mosusu balingaka efu mobali amele mabele, amele mabele, amele mabele, akomoyoka siko bien, akomokota déjà na nzela mpo abimisa. Mwasi normalement il faut avexe avant yo mobali ovexe. Mais mpe mosusu bayeba yango te, fila. Mais wana bafutere, il faut babenga wana bafutere. Neti ngai, premièrement, donc kolongola nga nda ya bilamba boye, yo moko de oyoki mingai avant na banda, na banda deya kosimba note ya place nini oyo eza deya point faible na yo. Na bandi ye mosusu, na bandi na mabele. Yo ntango otya nga bia, nabeti yo 45 minutes ya mabele. Ezala lokuta te. Nga nazoyebisa, ya les gens bayebi bolingo, ya les gens bayebi mpe bolingo te. Alors il faut bakutanaka, baye bayekutana na école, bazozwa formation, bacours ndenge nini. Opesa cours yango? Oui, oh, napesa cours te. Ndenge nini bo biloko na olakisa nini? Nga mpe balakisa ngai yango, mpe nazolakisa baya, et surtout baya yo bamingi bachofa. Ozomona baya yo basportif, neti basportif mpe bango mingimingi basalelaka sikoyo baankoro. Ankoro eza na bainconvénient ebele. Donc dans la langue obeba plan, okoma impuissant. Mais biloko eza ekomisaka impuissant. Esalaka no ndenge na nzoto? Biloko wana eza biloko ya bakatange. Donc biloko wana sikoyo, yo moko kutu oya obaye na plan. Mais biloko eza ke ntango mwasi asilisi koéjaculer, asilisi kovexe, yo mobali oye. Owumela mpe mingi te, omona ntango osilisa kobwaka mai ya mibali, omoni mpe oyoki no à l'aise. Mais akoko sikoyo, ata yo mwasi abwaki, yo bwaki, omonaka bo eyaka yititi na yititi, yititi na yititi. Sikoyo wana ya mabe. Eloko nyonso esalaka te po esila. Nga sikoyo, nga na utiliser ankoko te. Nga amela msu nameli nanga oyo mogomboro, batia yango na damas, osia kotia yango na damas, odame na okomela mpe masanga, utilité nango wana, odama mpe na masanga, omela yango boye mpe ozolia yango neti boye ya pamba, ozolia yango. Yango mpe lisusu oyo eza somo, oyo ematisaka. Olingo liango siko? Oui, non, olakisaka wakasa ko poisson. Ezalaka na monoko. Oliango ndre sik. Mwa bololo wana. Paka. Mama. Ezalaka nango bongo, ezalaka nango bololo te nyonso oyo, po ntango po mibali mosusu balemba banezudwaka: "Non, ma bébé, tu sais que toi travail, tu fatigué et tout." J'ai beaucoup travaillé, la journée a été dure. Moi, c'est ce qu'on attend na biso tunga te. Keba, chauffeur aya kobima na mwasi no pamba: "Je suis au travail, je suis fatigué." Chauffeur akobima na mwasi na yo. Suka. Garde ayo obima na mwasi no pamba, surtout bagarde basi batimbela, bagarde bamelaka bankoko. Babike bampaka bazalaka na bakumo. Yaya. Baku moko mpe umela te. Papa, faut boliaka banzete. Banzete eza bien, bakoko eza malamu, eza. Ah, je dis bonjour à Rabin, hein? DJ Rabin depuis Yolocide. Bon, bah, bien, na DJ Abou, bato banzete, c'est que nzete vraiment ça na importance. Nzete eza na importance, nzete eza importance. Même ata na jardin d'Eden, omonaka kaka ke Nzambe avant sama nyonso ezali kaka nzete. Nzete nde yango, bokoko, nzete nde makambo. Ozomona neti oyo, oyo sikoyo ezalaka soki oyo esukolaka na monoko, soki oza monoko no ezalaka ya mosali te. Ni oyo ntango bandi opia mwasi mbanga boye, akomoyoka goût ya jambon, ya saucisse, ya nini. Ntango okotisa lolemo, eza bongo. Ntango ozokotisa lolemo no, neti ngai abetaka 1 heure 30 minutes ya cave na panzi mwasi, namona longo ya saucisse, nazotia di mwasi faut vexé na panzi na ye na nsima, nalemboli. Donc nga blague te, nga so mwasi aya pembeni na nga, naomona oka adversaire. Donc naosala o makambo na basala te. Comment on dirait rando ya Barça na Real. Oui, yo sikoyo, nga sikoyo moto ya Real, yo Barcelone, naotala obenga bi yo. Mais nakutana petit moko boye ya mosakata te, bapeti basakata bamisiki. Nga nasalaka je te. Ngai mwasi soki oza pembeni na nga, naomona déjà diversaire. Donc funa panza yo, funa tala yoka. Komata tuyau d'échappement, faut etoboka, bougie funa ningisa, ozongi boye, mai ekokaki te, na tie su mai na radiateur, tout nakotisi mai wana. Mona akangi bakiti, babenda mesa, asala boye, ngai wana kaka tout, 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 tout. Oui, donc nga na mystique, nga mpe bato na nga na piaka cour babaki te: "Non, prof, yo oza mystique." Po babenganga prof. "Prof, yo oza mystique, félicitation." Mazinda ye. Mazinda yo deux fois te, oyo na mazinda, na mazinda. So ozalaka moto ba moko moko rate, po baya mosusu babeta un coup rate, ocomprendre? Okoti kaka bobwa, oh, mosa tuni, oh, na sisi osisi. Osisi. Oh, bo yo moni yango te. Siko peti otiki pesi soki mibali wana boya na banzala neti baya ya poto, nayebi ke mikolo malili eza fort na mikili. Bobenga nga, bobenga nga. Tosakoli, toti. Yaya, bokozala satisfait. Donc baagence eza ebele, tokotindela bino baplan, bokosepela makasi. Mpo yo mo omona bino, ntango ozokota boye, mwasi mpena azoyoka bi wi mobali ye. Mpo mwasi alingaka mpena ayoka mpena mobali nde mobali. Eza te bino na bino bokomonga bino na bino bana basi na bana basi. Ezalaka mpe na mibali mosusu, bobandi mpe bosali mpe pendant une heure, nde olobi ba 40 minutes, 1 heure 30, 1 heure 20, mais ye mpo na ye kaka aomona ndeti asali mosala makasi. Est ce que na bolingo ekontaka mobali nde ye moka abwaka, to ifo mpe kaka mwasi abwaka mpo ekonte ke bosali mpenza bolingo? Mais premièrement, yo nde mobali, il faut apprendre mwasi. Oui. Mobali obandi. Po mpe mosusu babulaka so asali ye abowumeli bosu baminute ebele wana, amona ok, tosali mpenza mosala kitoko. Te, okozala bino minute ebele, osali no pe te. Omona baposition moko boye kaka, mwasi mosu ayoka te. Mwasi faut ayoka yo, mwasi faut ayoka, oyebike oui, navandi na mobali. Non. Mpe mosusu bakokana bao baposition te, bazalaka so eza ya kolala, ya olala. Sikoyo neti position ya kolala yango nyokufa toni biloko ya kala, neti nde launch, neti technologie, neti nsima ya nsima wana, biloko ya sika. Neti na position mosusu ya awa épaule ozwi yango, yaya, okitisi mwasi boye awa, épaule eza, ozoniata, ozosala pompage. Oprofite mpe mama osala sport. Sport ko, donc oyoka lokwa bakaki ezobeta. Nayebisa. Yaya, eza somo, makambo okosala yango bablague te. Mwana kuna mosusu. Oyo eza lapin. Nayoka yango trop na bato ya théâtre, balela lapin. Oyo eza lapin, ezalaka mélange na nini, na matière nango ya pembe. Oyo bina kolala mwasi lokola lapin. Omona deya lapin ndenge azosala rapport? Non, namona te. Lapin, un grand dobeur du monde, c'est un lapin. Asimba tala te. Otie lapin na kati ya bato? Pesa mwana te, bakokoko batalaki boye te. Sikoyo eza lapin, eza lapin, lapin. Bazwa kaka matiti na ye, biloko na ye kaka. Biloko aliaka. Batie yango wana, basali technologie. Lapin aliaka matiti mpo Yaya, lapin grand dobeur, nayebisa yo, lapin c'est un grand dobeur. Aza na trois positions, mais so bandi kodobe na biso, pression na ye eleki ate ya Cristiano na Messi. Oh, likolo nango mwasi fa ba non non, félicitation, mwasi fa piaka yo mpena bi papa safa. Soki mwasi, soki amoni kaka fi moko, il faut asala désordre. Bongo nde mobali ye wana, mobali mosusu omonaka otemi boye, mwasi nono banda bolingana asalela ozuwa te. Il faut luka basali na Nzambe. Ya yo, banda bolingana, mwasi asalela ozuwa te. Oza ndeni, oza mobala ndeni, mwasi fa asalelaka ozuwa. Abi mobali nanga so ake kuna, babotoli ngai. Nga mwasi nanga nde eza boye, asalela nga zuwa makasi. Ocomprendre? Mwasi nanga asalela nga zuwa makasi. Donc mwasi fa asalelaka ozuwa, mobali oyo mwasi asalelaka ezuwa te, kende mpa basali na Nzambe, basambelela o batya loboko mingimingi. Bokende mpa pasteur mon général Soni Kafuta, ye azalaka somo na bakosambela biloko ya bongo. Omona mc eza esprit. Oui, mc eza esprit. Neti ngai nasantaka ngai soki babiloko mpo tomekana kaka, omoi so biloko ye mc, mwa femme de nuit moko oya mc séjour séjour, ayoki nde mpe mponga mpe. Eza makambo ya mosusu, nakozala badingo ayebola ye mo femme de nuit aleli, agangi ai, mais nakosambela. Ntango nasambeli, nayebi ke naopesa, naordonne, napesi milimo oyo: yo femme de nuit, soki oyaki na nzela ndoto, na déclare par le nom de Jésus, kende oya oyoki kiyoki, na déclare, allez vous en awa, oza na esika te. Eboko ya vert wana? Oyo sikoyo, oyo ezali mingimingi mpo kaka bor mpe susu evimba. Bor pene evimba, ekomi na pression neti motu motu, mpo baya mosusu balaka batete ya goro na bango mokie lowa bic rouge. Mais oyo soki evimbisa mingimingi tete ya goro, mwana tete ya goro eza pression neti nga motu ya bor na nga eza bina avant kuta oyoka yango. Motu ya nga eza mystique, donc entrée nango mpo ekota kuna déjà. Bo sikoyo soki ebandi kovimba, evimba lowa gâteau. Omoni bamapa pain Victoire, ezovimba, ezovimba, ezovimba. Ntango ekovimba, aye wana likambo. Donc oyo moto esala yango bongo, oyo eza bongo, babenga yango rocos, kombo nango rocos. Oyo batya yango na biloko, okotya yango mpe na masanga, okotya mai, omeli yango, esala yango eloko te. Donc eza na eloko te. Oyo eza mpona cave. So olingi okota cave, olie mondongo, pilipili wana, ozotya lolemo wana, mwasi azoyoka déjà ndiki ozokotisa ya likata na kati kuna. Nga asangisa yango sikoyo na agene, nameli agene, nameli oyo. Ntango otya lolemo, ozoyoka ozobandi kosimba, omoni ngo ozobimisa mwana na maternité, okanga: non, on m'a tué bébé, non non, oui bébé, on a tué, on a tué, on te tue mon amour, ça va, on a Oh non, on a tué bébé. Eh, on a tué. Ouais. Voilà, mosusu. Oyo eza likasu, oyo ya likasu mpona kokimisaka bamalaria. Okomona eloko moko boye eyeli yo mpo banda déjà pression, okomelamela biloko te, likasu olie nao. Likasu oyo eza lokola dessert, likasu, c'est comme ça. Voilà, chers abonnés de Kouli Média Télévision, boyoki professeur, hein, ozaka premier épisode, deuxième épisode, oya nango lisusu ya fila na biso eloko moko. Oyo sikoyo kita mata, oyo nabosana, kita mata. Yango oyo? Oyo natiaka na masanga. Siko kita mata esalaka nini na nzoto? Babengango pédale te, vélo. Mwasi akovanda boye, akiti, ya mati wana, oyo bongo etelemi drapeau oyo, ekitaka boye, tu ekuta ti ti, ezoyaka tu tu tu. Wana siko petit azobalola, waya avandela te, azobalola. Kita mata kaka, naza wana. Moni kita mata, kita mata aza lowa ventilateur. Ye asala oyo abalulaka kaka. Mais bosiko soki te na mwasi ayebi obalola te. Wana eza kaka exercice fu yo mo mobali fo osala. Eh. Eh. Po basi mosusu baza balalaka ebembe. Nga sikoyo wana mwana nayebisa mama tika po osalisa mosala makasi. Yabi na mwasi bongo. Oui, ba trois fois déjà. Osuka na ye na ndeni mpaka. Ye mo mda yo kaka ye moko akomi sikoyo fanatique. Première fois nasalaki ye nasali nasali ye abi ah malgré naleli bimemi oza mobali. Deuxième fois nayebisi nga bi te mama il faut intimider nga. Eh. Okointimider nga non papa. Intimidation. Intimidation. Eh mozwi ngo balusi ngo bwaki nga na mbetu. Bapesa. Nga mpe nateli nga putain oyo na nga intimidation boni. Eh. Nga mpe nazwi yo yango na bambi yo na mbetu. Non bébé tout natindiki ntango oyo ya kokia nakoti mama grimace. To nga linga bitumba bolingo Yo bongo. bolinga bitumba Nga nalinga mpenza. tosala bolingo tozosibana ya grimace. Ya agressivité lokola basoda. Ozo comprendre? Eza lokola Oza major. mwana soda, eh? Nga na mwana soda papa nga aza Ok. capitaine akufa na bitumba ya mboka oyo. Ozomona yo yo beta masasi di utufunge utupasi ya masasi tout. Oyeli wana reporter nga nalinga bongo. Yo olinga mpe bosala bongo mpenza. Tozosala wana mpe tozalaki bitumba soki tozalaki na hotel bina bato bazalaki na bangambo kuna Ba- awa eza nini? bozokoma mwana bato. Tozokoma mwana bato donc c'est comme ça ouais. Merci beaucoup Fila Bonganya. Un petit conseil na mibali oyo nyonso bakokaka makambo te bakosaka kaka ke non j'ai beaucoup travaillé surtout ya poto kayo elekaki dur na wume nasalaki ba heure ebele o bébé tu vois le dos Miriam naoyebisa yo eza un grand humiliation moko na mokili soki babengi yo impuissant ou bayebi soki osalaka bien te Eh, bosalaka donc te. monango lokola koleka kutu kofinga mama ntango Nzambe akeli yo mobali atiaki yo na baforce na makambo nyonso malgré baconjoncture oyo tokokutana yango na Mboka. mokili oyo, mais toza na bato okoki kocontacter bato bato oyo baza bakulutu bamama te. Mama, naza boye me naza na mwa faillite, naza na mwa faiblesse moko boye, bakoluka basoigne yo nzoto na yo mpo ezonga mobimba. Vraiment, Et puis bamibali oyo bakokaka te bacour un coup raté non bunda. Akosaka, oh, bébé, omoni. Moni oyo osalaki boye. Oh, oza moto eh. Ocomprendre bamibali wana. Oza moto osana ezaka ya liboso, tozala deuxième. Te. Deuxième mpe ya po yaka ezala problème bana. Biso raté au moins boye ekotaki na ekoti na kati kuna boye elembi omoni eboki eza na kati ekomi na potopoto. Lokola So misu moto bakoti na mai. Eloni eza na kati akomi mwasi akomoluka eloko nzoka bon ekoti na kati. Donc il faut koyeba komela bakisi otraiteni nzoto mpo nzoto ezonga malamu. Vraiment. Et surtout bino bato bosalaka nasali lelo trop boye na boye na keba chauffeur abimaka na mwasi na oyebaka te, maître na yo abimaka na mwasi na yo oyebaka te. To maître Bagarde wana na yo yango. umbie bapeti na yo ya bureau babima na nzela oyebaka te mpo yo oyebi te parce que Kinshasa lelo monde ezochange, technologie ezoya, trucage, faut kotriquer match oui po basi batongaka biso ya mobali nanga kutu yaya lemba lemba. Lokola biso, entre nous, tozalaka masolo moto Basi te, baza papa. basongisongi batonga balembaka te. Yo sikoyo omonaka mwasi natongaka yo, yo sikoyo ozoyeba te, ozolala kaka boye. Yaya, Babisi fungola te, miso. surtout Yango bamari nalamusi ya bino surtout bino mibali ya kayu oyo bokendaka kayu, keba keba basi na bino ya poto batondaka te. Babi efila babi bamarie oyo bazalaka na butu bolali na mwasi mo osali mwasi mwasi asepeli na ye te na ntongo balamukaka na bakanda. Ya dega yango omonaka une femme mariée azobima na mibali mosusu libanda. Ok, Po yo ezalaka mobali bakozwana. Po yo mobali olingaka kosala bien te. Yaya, eloko eleki kosibana eza te, eloko eleki kosibana te, kosibana eleki nyonso yaya. Lokola Yo moko obengaka opia 100 000 force. Dollar na kosibana pourquoi omonaka riche mais na bolingo osenga mpena yaya pardon opesanga kaka na butu aofukama un millionnaire en euro en dollar azofukama likolo ya sexe, likolo ya niar. Yo sikoyo olobangaka yo mbongo na niar nga na mpona niar. Oh, ondimi ozanga na mbongo bozala. Niar eza fin yo oyebi yango te nga alia yango lokola loso na madeso. Eh, seke wana eza repas préféré na yo. Nayebisa yo niar oh, yanga yango wana. Donc, Lokola babengaka yo professeur ndo babengaka yo professeur, babengaka yo coach, opesa mpe bacours obia normalement na semaine faut aussi banaka combien de fois? Mpo na ngai il faut mobali 4 fois. Ouais, surtout e bamarie mpena 4 ou 5 fois parce que Na moko semaine. ya waniko moko ntongo wana ezalaka bien mwa mama ndenge akolamuka wana Na ba bani 5 heures wana. Mama oti opakola mafuta yo oyebi kaka basi mpe bakaka nko wana opesi kaka dendo yo osati opakola mafuta otioka bo sikoyo yo sikoyo to batie bongo eloko etelemi te seke yo il faut luka basele na Je suis Nzambe. Fatigué. Donc je suis fatigué, keba keba là-bas, je suis fatigué, arrête ça, je te dis la vérité. Arrêtez, oh. Arrête avec le je suis fatigué. Je vous dis la vérité franchement. Il faut arrêter. Je suis fatigué, je suis fatigué. Bébé, je suis Rapidement. fatigué. Fila, opesa numéro na contact na bato plus nyonso balinga bazwa 243 cours. Plus 243 89 27 96 310, plus 243 89 27 96 310. Instagram, Fila Bongania. Naza mpe na Facebook, Fila Musafir, bokozwa nga. Donc c'est ça. Napesi ba merci ebele ebele na lettre kaka Jus de Colonne, l'homme qui partage. Loboko à droite epesi, gauche koyeba te. Kaju de Colonne. Napesi mbote na petite sœur propre, Amida Rosa, mwana mwasi asomba lopango na Belgique, asi ya Sawane, famille Mate Bidja, asi ya Mate Sawane. Napesi mbote na ngai na famille Ileka, famille Darosa mobimba oyo baza na Poto. Napesi bino mbote, bana nyonso ya commune ya Kinshasa. Artiste na bino yeyo, ndeko na bino yeyo, bosoutenir nga. Toza sunu na mutu te, mutu atikali na commune ya Kinshasa, ngai yeyo. Merci na yo, Myriam. Merci. Na mwasi Na yo, ya mwindu. Fia. Merci na bandeko nyonso balandi. Oyo ebetisi bango libaku, bolimbisi. Oyo esepelisi bino, bobenga, bobenga, ekosala bino bien. Merci. Merci beaucoup. Voilà, j'étais avec Phila Bongania, moi Myriam Koul, votre présentatrice. Boyoki, hein. Oh non, kakite, Boyoki, c'est le premier épisode. Deuxième temps, toya, toya, na ma mususu. Moi, il faut ça pratique. Au tcheli biso ben vert. Ye moko omela. Nazomela yango. Eh, po mona ben omela yango penza. Po mona mpe nde bekai esalaka. Esalaka mpe bekai? Ebimisa bekai oyo na Somo, chair de poule. Taka wa moke na meli. Igor Ting, tala mpe eza te. Ta nde na toki. Ta nde na toki. Ah, yango nde etokisa. Yango moto etokisa. Mais tala besa malili ngai so na bandi na so na bandi na Yo ta na pratique ya suite somme. otokaka, eh? Te, ya boye kiso te. Igor Ting, est-ce que vous avez Yango nde vraiment les ebetaka nerfs biloko. eloko? Ebe mwa elongo mabe. Oh mon Dieu. Voilà, merci à vous, mes abonnés de Kouli Média Télévision. Continuez de vous abonner massivement sur notre chaîne. Partagez nos émissions, likez, commentez. N'oubliez pas de faire de remarques pour ça la bien. Et ça, la mosala ekende liboso. Bato nyonso to balingaka biso, hein. Bozala toujours, hein, parce que nga pe nalingaka bino. Merci à maman Françoise Vita, hein, pour l'opportunité, pour la chance. Merci à Thierry Vita pour tes appels, pour le conseil. Merci beaucoup. Héros dans l'ombre de Prix Paris, je te dis bonjour. Dieudonné Maweja, hein, Rachel Chako, je vous salue, je vous aime beaucoup, beaucoup. On se retrouve prochainement. Bisous, bye. Les philosophes, ça, ma gueule, ça, ma